Edino yoza fin mutaleki azate oza suka libulu zanga suka mokako swa kende donc yo leki fin. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Ino image yenda zo panza sango ya Congo babi sango ya Congo ko panza na wapi babi Edino image sali image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko naza na plaisir makasi na sepeli enfin de Boss Brother TV écoute na satellite. Donc eza na Congo Mubimba sur bote na bino bandeko ngai balino kulutu magelan na yelelo na lombango na panza sango ya Congo oya ndeko na biso Edino Bilengi likambo ya grave awa na mboka na biso oyo koleka na Zaïre na Congo ya mwana na ye mbango na mbango mpona yebisa bino likambo ezali très grave bobenga bandeko pembeni bofanda boyoka likambo oyo so tozeli yango nano tozeli esalama eza mabe ngai nazaka na relation mingi na bato baza bayokaka kirwandais donc baza pe na bandeko mosusu baza na d'origine rwandaise. Alors information ezali boye batu ya Kabili bazali ko préparer liwa ya ndeko Félix Tshilombo bozwa likambo o à la légèreté likambo basali plan oyo pona kubimisa guerre tribale na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Monsieur Félix Tshisekedi pekisa batu na bino ya IDPS bakende kosala meeting na njili te plan ezali boye soki bake kosala meeting na njili soki yo kozala wana même si yo kozala te bakodélege mutu akobeta un des leaders ya IDPS Masasi na Mukongo ndenge papa oyo bakwela ndenge koleka na njili wana ale sikoyo kozala nini bakotia makambo wana na mutu ya Monsieur Fayulu bakoloba nini batu ya bandundu baatake baluba mpona kobimisa guerre tribale eza ndenge wana premier plan na bango yango wana la ezali so barate oyo na njili barate plan na bango wana na njili une fois na bandundu déplacement na yo ou un des leaders ya IDPS alors bakosala kaka même plan wana mutu moko akobeta masasi il suffit mutu ya IDPS akufa et créer guerre tribale. Troisièmement so barate na bandundu bakosala yango na Équateur. Quatrièmement so barate na Équateur bakosala yango na Bas-Congo. Donc na ba province wana bani basala ndenge wana donc 4 plans wana ndenge na oloba bandeko na ngai na moni ke so tozeli salama et kozala mabe na préféré na loba yango de façon que plan na bango est échoué likambo ezali wana omoni ndenge na yumbi kuna bakangi certains congolais mpona ni balobi bazalaki à la base ya guerre wana oyo uti koleka na yumbi c'est pareil eza bana mura oyo baza infiltré na Kingasani basoda kuti oyo boyebi ya barwandais wana oyo baya na bangombe baza na nokuna na bandundu donc baplan na bango bali bakosala una bandundu una njili una Équateur una Bas-Congo bakoinfiltre bana mura il suffit que bacreye kaka kotire masasi na leader ya IDPS surtout oyo aza na d'origine ya baluba po bacreye guerre tribale na mboka na biso République démocratique du Congo. Biso tomesana na makambo ya guerre tribale te mise à part le kaka entre batu ya Kasai na Shaba ba chasaka batu ya Kasai na Shaba mais kosala guerre tribale ezaka genre na biso te eza makambo ya ba Rwandais batu bamemi yango na mboka na biso bautu nyonso bakimaka kuna lelo oyo bakota na pays na biso tozalaka su na nouvelle na bango te même bitumba oyo ebimaka entre bautu na batutsi na kati ya Rwanda il y avait certains tutsi oyo bakotaki na groupe ya bautu babomi bautu na batutsi yango esalaka guerre tribale wana
Donc il y avait des Tutsis qui ont été sacrifiés pour Bitumbane Bima. Ah, Baboimba Tutsi. Et ça la guerre tribale kuna. Donc là, Rwandais, on a plan toujours basala Tutsiland, Kokanga, République démocratique du Congo, avec l'État, Kokote à Bangola, Congo Brazza, et là, on dominer l'Afrique centrale. Même plus tard, tout le monde Afrique, où nous sommes dans le sud de Sahara, où nous sommes dans le côté de Bandi Bouté, où nous sommes dans le sud de Sahara, toute l'Afrique du Sud va dominer Yango, tout le monde les États-Unis, les RSS, va dominer le monde. On a plein de bango, tout le monde et Zali Yango. Bon, ça, la nyonso, bon, Soui Félix, avec une nouvelle hôtel, bon, Yebissabatua, IDPS, bon, Linga, bon, éviter, bah, trouble, wana, et ça, bah, plan à bango, au basali, pour guerre tribal et bimana Congo, comme ça, bango, bah, ça a toujours, dominer, biso, ko régner sur, biso, bah, congolais. Les Camerounais, on l'a, bah, dégonangai, bon, à la légèreté, na boy, et salama, na zana bandi, mususu, au bah, rwandais, au bah, bato ba kini Rwanda batimila kinga yango ndenge plan wana ezali boyo kalkamonga na zolo ba oyo bolinga esala te yango na mission esala te. Donc mais c'est Fayulu ceux qui ont dirigé parti à opposition na yo diriger parti na yo ya opposition ceux qui osa kotinda batu ba se soulever ba tuti bazana besoin ya soulèvement populaire wana pour bakosoma kambutu batie na mutu na yo touti komona ngo na bandundu wana na Yumbi bakangi certains congolais bango bazaka toujours babomba maka na sima ya ba congolais ndenge babomba mpe na sima ya Félix. Donc monsieur Fayulu oza na risque ya kokende un jour na CPI ce qui au lobby kaka soulèvement populaire désobéissance publique bakolinga bata basala batanta na bango wana de façon esala guerre tribale zala na opposition na yo éviter ko soulever population pour bazoluka ba mettre makambo nyonso na mutu na yo na répéter eza makambo ou ba attaquer na njili entre ba Congo na baluba babunda ou batage na Équateur entre Bangala babunda na baluba ou batage na Bandundu ba Congo ya Bandundu ou bata Bandundu babunda na baluba ou na ba Congo plan ezali ndenge wana so i plan na esimbité mais c'est Fayulu a toujours tenté à faire soulever peuple ali ba ozoma kamusu batena mutuna ye akei na CPI ou okei na CPI bo éviter plan yaba tout Rwandais plan wana esimba te yango message na zaki nango pona ko annoncer na peuple congolais o baza surtout na Kinshasa o baza na diaspora bo prévenir bandeko na bino ba éviter infiltration oyo ezolingi salama na kati ya milliers congolais ona kisangani na Kingasani bato Bandundu babomi muluba biloko wana eza ba coup monter il faut les éviter bazana batu oyo ba congolais mususu bandima na bango kozwa mbongo akoyo créer ba bitumba wana pona nini ye asazwi mbongo na ye il s'en fout ba congolais babunda bakufa ba congolais oyo tobengaka ba accompagnateur ba collabo basi bazwi ba mbongo na bango boyebi yango bien que na ba administration na armée ebele ba ndeko ba congolais bandima na bango mbongo pona nini congolais aza faible na mbongo na suki kaka ndenge wana pona mokolo ya lelo na profiter na panza sango ya Congo ya edino image pona ko annoncer alerte oyo na uti koloba na bino sikoyo peuple congolais to fongola misu tozala vigilant na tiki bino à la prochaine occasion de Konabino pour tout Magellan bye. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Des logis à Moko. Hein? Donc agence il y a Fred.
on a bateau, on a avion, on a Global Express. bakifunda nyonso nalokende na Angola soki naza na contrat na agence minene te ekokende Patrick Malovengi. Vraiment, ndeko na biso congolais faut tout promouvoir. par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même bongo. Kolukano mindono te. Maman le Global PM Express. Yango biso toujours artiste oyo, tolingaka toujours bato bazana ba idée solo kola Patrick Malovengi. À heure d'ouverture, la chose allait de lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc, Patrick Malovengi rara, il aura tout. Au Day, au Fred, au Angola, na Congo Brazzaville, na Congo Bisomoko RDC lo makasi. on nyonso alingi atinda biloko koluka mundondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malovengi. Fret aérien, maritime, téléphone et d'une image au Kozwa. Yeza kaka, au Pesi, au récupérer la Kinshasa, Patrick Malovengi. Global Express, Bonne adresse, il n'y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Macadé. Poussa, na ba poussa na Global Express pe avant d'idéologie en wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malovengi. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, communauté Nabiso au en France, pour la reçu la déronation basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Tous les autres types de colis, tous les fret par conteneur, le fret maritime, dans les fret aériens ou tout type d'avion. Le type d'appel à petit colis, le colis express, ou cela va des jours. Et ce qui est à Wanate, tu as un service funéraire. Au cas où j'ai problème à décès, pour hésiter, tu as mis au fouti à la poto, pour saluer ma ramion sur ma kin, la ndenge et à biso la poto, au l'équipe agence, au jus DVD nayo, au monde ndenge prestation et les cas qui n'akin, selon goût nayo catalogue des ali. Donc fidélité à mourir, au tien les lots, aux huiles les lots. Vitesse de diffuser. Global Express, bas côté les masses.